Ekozala ndenge tolobaka, esengo ezali na libota oyo bazali na Nzambe na bango. Salela Nzambe na yo ntango ozali na bomoi. Epai tokendeke, mibeko bolingo misala ezali te. Awa na se ya ntango nde basalelaka bongo Tata Nzambe. Na rythme kaka ya fanfare kimbanguiste, tokomona bandeko na biso ya MSSK, bango bakopesa lokumu na papa conseiller direct mpe tokoyoka message oyo abongiseli biso na ntongo ya sika. Bongo tokokota na misala ndenge ezali bomesana. Tolanda lokumu mpe nkembo ezali kopesama. En place pour, réponse sur place. Musique, garde à vous. En place pour. Gardez-vous pour les saluts. Salut. Andutusu kwatata lwengis. Mais fixe. Ba tata ye ba mama kiamboto kietu eh? Awe tukolele beto mpe tuletezi o nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu. Tolandi mateyi na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Wana nde bilei ya bomoi bapesi biso, yango nde ekobatela biso moi mobimba. Pe ba programme nionso lingomba apesi biso nionso tolandi malamu. Yango nde tokolanda pe kosalela. Mabondeli tobosana te, misala ya botongi pe kolona pe kobokola tobosana te. Lelo ezali mercredi. Ndenge toyebeli na kati na lingomba na biso Tata Simon Kimbangu, ezali nde misala. Mokolo tokosalaka misala ya lingomba, yango nde tokota na misala ndenge esengeli. Lobi solo papa toyokaki mateyi oyo ewutaki na monoko ya papa Mfuma Longo, papa Diangienda Kuntima. Solo rencontre na biso nyonso lobi elekelaki kaka na mateyi ya papa Mfuma Longo. Mama ya likambo tozali kozela nde ce soir. Lobi nzembo toyokaki yango me tolandaki yango mpenza malamu malamu te. Papa Saidi soki aza wana oya kolembolela biso nzembo yango na Kikongo elobi nini mpe na Lingala mpe elobi nini. Biso nyonso miso na biso wapi? Na Yelusalemi. Yango nde ekobikisa biso. Mpo etokoka kobika, Papa Simon Kimbangu Kiangani Alobi ete tosalela mosala na ye na nini? Na solo, mpo tokoka kobika. Yango papa Mfuma Mbanza abandaki koloba ntango nyonso, papa Dialungana, mpo na kolonga na likambo ya Tata Molimo Santo ya Tata Nzambe, ludi kisange bweyi Ikitulange mfumu. Ikitulanga muntu mfumu. Donc solo kaka sango olobi solo okomi mokonzi monene. Même bango kutu kolo français balobaka ete une faute avouée est à moitié pardonnée. Kaka solo kaka ntango olobi solo ata mabe bango eza ndenge nini tata Nzambe alemisi yo. Papa Saidi. Merci na kombo ya tata mwana tata Molimo Santo, papa conseiller spécial, conseiller direct ya tata Molimo Santo, napesi yo merci ndenge opesi ngai maloba. Nzembo wana eza ya Kikongo ya série série 56. Seswa setu seswa vana seselo, vevwa setu vevwa vana vevelo, baveledi sibekota kuna mbanza sibekembela. Condition votu tomazolana, votu tomawizana, votu tomazitana, sibakota kuna mbanza sibekembela. Seswa setu seswa vana seselo, vevwa setu vevwa vana vevelo, baveledi sibekota kuna mbanza sibekembela, sibekota kuna mbanza sibekembela. Seswa setu seswa vana seselo, vevwa setu vevwa vana vevelo, baveledi sibenatwa kuna mbanza sibekembela, sibenatwa kuna mbanza sibekembela, votu tomazolana, sibekota kuna mbanza sibekembela, votu tomawizana, sibekota kuna mbanza sibekembela, votu tomazitana, sibekota kuna mbanza sibekembela, votu tomazolana, sibenatwa kuna mbanza sibekembela, votu tomawizana, sibenatwa kuna mbanza sibekembela, votu tomazitana, sibenatwa kuna mbanza sibekembela, zolana sibekota kuna mbanza sibekembela, wizana sibekota kuna mbanza sibekembela, zitana sibekota kuna mbanza sibekembela, zolana sibenatwa kuna mbanza sibekembela, wizana sibenatwa kuna mbanza sibekembela, zitana sibenatwa kuna mbanza sibekembela. Esika wana nde papa Mfumu wa Nlongo ndenge alobi zolana. Donc bolingo mibeko na nini na misala. Bakokota wapi? Na mboka ya bule balingi kosepela. Mboka ya bule yango wapi? Awa na Yerusalemu ya sika. Ntango tondimili tata Simo Kimbangu, soki ole na yo otondi koloba te ke na nkamba eloko etikala kuna te. Banzembo ya kala eza boye te. Eza ndenge wana Nzambe na ngai. Na lingala elingi koloba boye, balingi koyungula biso na moyungulu na tami, balingi kopepa biso na epepelo, bapetwi balingi kokota na mboka ya bule, balingi kosepela na bango, bapetwi balingi kokota na mboka ya bule, balingi kosepela na bango. Refrain elobi boye, soki tokolingana makasi, soki tokolingana makasi, balingi kokota na mboka ya bule, balingi kosepela. Soki tokoyokana makasi, balingi kokota na mboka ya bule, balingi kosepela. Soki tokopesana kilo makasi, balingi kokota na mboka ya bule, balingi kosepela. Kolingana, balingi komema bango na mboka ya bule, balingi kosepela. Koyokana, balingi kokota na mboka ya bule, balingi kosepela. Kopesa na kilo makasi, balingi komema bango na mboka ya bule, balingi kosepela na bango. Papa conseiller spécial, conseiller direct ya Tata Molimo Santu, nakanisi napesi explication na ndenge opesi ngai, osengi ngai na nzembo oyo. Nasisi na kombo ya Tata Mwana, Tata Molimo Santu. Merci Papa Saidi. Eza nzembo ya 1956. Oui, ya série 56. Série 56. Oui papa. Elembo nini makasi eza na 1956 mpo na lingomba Tata Simon Kimbangu? Na 1956 ya solo, bolingo moko ezalaki na biso. 1957 wana bandimi ya sika biso bana mike, me bolingo wana en tout cas ezali su te ntango wana. Me bolingo wana eza lisusu te, eza su te papa. Ezonga to ezonga te? Ezonga papa. Yango tozali kosenga butu moi na mabondeli makasi. Papa Kisolokele, Papa Dialunga na pe Papa Diangenda Kuntima, bomoi na bango eza toujours remarquable. Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialunga na Kiangani, nini na kati na lingomba to na kondima oyo okomisaka mutu mokonzi? Nini? Bolingo. Solo. Solo. Abotami na 1916. Bolingo ekokota na 1956. Mibu boni wana na Papa Mfuma Mbanza? 40 ans. Ngeta. 40 ans ya mutu abipesi na likambo ya Tata Nzambe ezalaka likambo munene. Ya munene papa. Donc yango azali koteya biso. Tata Nzambe akopesaka mutu etumbu te soki nano ateyi ye te. Eza boye te, eh? Eza ndenge wana Nzambe na ngai. Tosilisi yo papa Saïd, okoki kozonga na yo. Merci Nzambe na ngai. Yango papa Simon Kimbangu Kiangani azali kolakisa. Azali kolakisa. Papa Mfumu Longo, papa Diangenda Kuntima atikalaki koloba ete makambo nyonso wana ekobanda à partir ya l'an 2000 ans. Turbulence moko ya kosakana te. Kasi na turbulence wana soki otamboli na solo okobika. Eza boye te, eh? Tozali kobimisa makambo nyonso ye moko papa Mfumu Longo ndenge atikalaki kotikela yango. Yango c'est vrai te zokotia slogan ke ye kaka, ye kaka, ye kaka. Eza ya solo. Pamba te mokumba nyonso wana epesameli ye papa Simon Kimbangu Kiangani. Tala ndenge azali koteya biso. Toza kofinga, kosala boye, ye on dirait azali komona te, ye koteya kaka, koteya kaka. Yango alobaki na ebandeli na ye te ye azali mille pattes. Akozongaka nsima te, toza kofinga, mais ye azali kokende kaka. Eza boye te, eh? Toyokela ye kasi. Yango ndenge tolandeli yango lelo mercredi toza kokota na misala, kasi tokotiaka mwa ntintsani ntongo nyonso, tokozalaka na ntintsani ya batata na bamama. Lomeya wana yango moto esalisaka biso. mpo na kosomba mazout mpe mwa sukali mpo na kozwa makasi ya komela kafe. Tozozwa kaka 15 minutes mpo ete tokoka kowelela ngonga tokota mpe na misala mpo likolo oyo tokolonaka bilanga na Kikongo boye ete bilumbu bibi zulu dia kinienzi diena. Elingi koloba nini papa de la ville? Wala Kikongo makasi peut-être papa Etoko soki aza wana akoki koyeba. Zulu dia kinienzi. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, Zulu dia kinienzi, dizoli lesonga vo Zulu dia zeza, c'est-à-dire eh, Zulu kadiena dia kanga mako mudia mudia mvula, me Zulu dia zeza dia zibu kadiena mudia mudia zimvula. Donc mutu mutu moko donc oyo azalaka kaka donc mai ya miso nde ezalaka nango mosika te moindre likambo ata batumbuli ye kotumbola ata kutu babeti na ye te esi alelaki mai ya miso si ebimi ndakisa mamimi Lakisa ma mimi. Ngeta papa. Ye azalaka ndenge wana. Azalaka ndenge wana papa soki kaka bapoli mosika te ye aleli. Ma mimi eza ndenge wana. Oh. Eza tosilisi bwatongo lelo kombo tata mwa mpe tata molimo santu amen amen Pour le salut. Salut. Main fixe. Matondi mingi na papa Songesila, papa conseiller ya papa Molimo Mosantu na message kitoko oyo asili kopesa biso na ntongo ya lelo, kolakisa ya solo ndenge toyaka na Yelusalemi, toyaka bongo na ntina ya misala. Soki tosilisi tinsani ya mazute, biso nyonso tokota na misala nde tokotika micro epai ya bandeko papa de la ville na papa Makiona, bango nde bakokontinue suite ya tinsani na biso na ntongo ya sika. Voilà. Bamama, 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 bamama na ntina ya présence, bamama. Bamama, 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 bamama. Bamama, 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 bamama. Bamama, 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 bamama. Bamama, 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 bamama. Bamama, bamama. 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 Bamama, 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 bamama. Bamama, bamama. Bamama, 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 bamama. Bamama, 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 bamama. Bamama, bamama toujours, bamama kaka, bamama nanu. Bamama, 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 bamama. Bamama, bamama. Bamama. Bamama, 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 bamama. Bamama, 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 bamama. Bamama. Bamama, bamama. Bamama, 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 bamama. Tobengi batata. Batata, batata, pakia, pakia, pakia. Batata. Apakia. Batata, batata, batata. Batata, batata, batata. Batata, batata. Batata, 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 batata. Kele basi kwa mariage. Batata, bat fondation. Batata, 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 batata. Batata, batata. Batata. Batata, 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 batata. Batata, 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 batata. Batata. Batata, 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 Ba batata. retardateur. Merci Faki, merci Faki. Merci Faki, Faki, Faki. Merci Faki, Faki, Faki. Merci Faki, Faki. Merci Faki. Nuselemie diampa dikundanga tata nzambi mfumu yisu ye tata mwana velela bena yeto vava katulendisa yo yako kukutuna na kekete na dede tokolemba te rien. Bamama oye. Tozali. Batata oye. Tozali. Papa tozali. En tout cas, papa, okoyoka kaka okomona. Okomona. Eh. Ah! Kadi yambuko nkhwanwani kamputuko. Keta. Lelo mukolo nini? Mercredi ya banani. Ya bamama. Nga nazotala kaka marquoir na kaye na baye batata yo soki eza pa tata de la ville soki Ingeta. eza pa ya nani eh. Kaye wana nazotala kaka kaye wana. Otiaka point. Ezokende malamu papa. Eh. Na oyo etali bantsinsani Normal. ya première division kuna équilibre ezali mwa moke malamu. Ok. Du point de vue bapoint, batata nde bazali na mwa Avance ya 3 points ya kimbelekela. Ok, esa eloko te. Sinon équilibre ezali. Toyebi te ti kuna tokokomela. L'essentiel. Le 30 banani oyo bakokindumu na banani. Ah, Nzambe na biso kokisa mpenza. Bon, eyokani. Elonga emonana. Nkolo, biso tosengaka nde Eh, eh, eloko eza kuna te. Revera leki na leki na yo ayebisaki Nzambi katalanga ngiyanchukuluko ntshuka katalanga. Mwene mbe. Papa de la ville 15 minutes kaina yako. Merci, Nzambe. Nzambe. Tangu takota mubisalo. Ibuna. Kimbangismo ye. Papa, papa. Batata ye. Oye. Bamama ye. Etali bino moko. Nani akofongola nzela 100 dollars, 50 dollars, 20 dollars, 10 dollars. Biso toluka bato mibale. Nani akoya kofongola nzela Mobali moko. 100 dollars, 50 dollars, 20 dollars. Mobali moko. Moto. Ah. Eh, épouse, épouse. Épouse, Eh, épouse. Yamba ye.